Citoyens et citoyennes congolaises, bonjour. Ici c'est votre frère, Jeteli Kimbangoumwana, ex-militaire dans le service des renseignements de ex-président Mobutu DSP. Peuple congolais, je viens de voir vos suggestions. Vous m'avez envoyé beaucoup de vidéos de cette dame en train d'insulter Bakondi Amboka, peuple congolais. Je, je viens de voir vos vidéos et nabengaki mwana mwasi oyo na komelie ma soeur. Ce que tu es en train de faire, ça va vous rattraper. Plus tard, tu vas regretter, peuple congolais. Napesaki ye ultimatum ke soki na yoki lisusu obe ofingi mokonzi ya mboka na lisusu ofingi o na ngai mon grand frère colonel Tabu Eboma soki ofingi lisusu o na ngai ma sœur Daniela Victoria, eh ben nakobloke page na yo, compte na yo TikTok okolela. Napesaki ye ultimatum asekaki ngai lelo tosuki wapi. Regardez. Des grands officiers ayant fait des formations yantenge na ndenge. On a mona Tabu Eboma, Tabu est civil, vigile na Bruxelles, New Jack. Donc, Moussa ne côté que Diamba, comme Batou, ko exécuté Batou. Sans repère, c'est bon, na Belgique, na Hollande, na France, à qui exécuté ma camarade nae. Mais quand on a voulu arrêter Tabu Eboma, Tabu ne s'est pas laissé faire. Mais ba généraux na biso bizengi oyo ba eko kanga bango nde bakanga lipungu et ça peuple congolais yesu na ngai 5 vidéos à Félix zo tambo de la nature nzambe sala ke mutu moko ya mutema mabe akweli ko nango a publier yango nzambe tana kata division informatique ya ne ba vidéo ya mutakala ya bateza kunepele ya Félix eza 5 na kati garçon moko encourager ya katange azo vidéo atami balé à bois que la congolais nzambe na ngai nzambe salae to comme la dernière minute to comme la minute à souka otozo bodela pour que mitakala ya Félix babi misango lipanda ngai te yesu ngana mona na ngakaka naza nango te yesu naza nango te. Voilà, peuple congolais, en tant que militaire. Conseil fondamental, et là, je vais vous parler en tant que militaire. Peuple congolais, vous êtes en Europe, faites-vous attention de ce que vous entrez de faire sur les réseaux sociaux, car ça va vous rattraper plus tard. Vous allez regretter, peuple congolais. Congo d'hier, ce n'est pas Congo d'aujourd'hui. Aujourd'hui, moi, si Oyo a commis Kolela, que deuxième page, na ye compte TikTok Oyo Azwaka, ba moyen, Oben Andenge, na ye, lelo est commis bloqué. Car, Matoyi Mangongi, Kozanga Koyoka, lelo a commis Kolela, pona ete to bloqué ba page na ye nyonso oyo azwaka moyen ya kovivre po na kofinga ka bakondi ya mboka et puis napesaki ye ultimatum car nous sommes là-dedans en tant que militaire dans le service des renseignements. Mwana mwasi oyo akoma kovivre na kofinga obe mokonzi ya mboka, bakonzi ya mboka, peuple congolais, azali ko contribuer na détruction ya notre peuple, de notre enfant. Voilà, mwasi oyo, bakangeki ye. Na Kinshasa, tokangaki ye. Na Kinshasa, mama na ye, ayaki wana, kolela, aleli, te. Eh ben,
toyokaki ye mama na ye alobaki ete mwana na ye azali na problème ya handicap mental. Même dans l'Europe, ils savent que mwana obe na ye azali na problème ya handicap mental. Babengaka yango na lopoto c'est maniaco dépressif. Wana mamo na ye alelaki te car selon sa maman mwana na ye akweyaka quand elle était bébé akweyaka na tête mwana na ye mutu esaka mamute wana ko maman na ye peuple congolais nous sommes des Bangala ozala muluba ozala mukongo ozala muswahili nous sommes papa bo moko maman bo moko et bokondi bo moko peuple congolais. Nous sommes tous derrière notre président Félix Antoine Tshisekedi, notre bénédiction de notre beau pays Congo RDC, Azaïwada, peuple congolais. Donc, vous prenez vos possibilités d'insulter notre président de la République, nos autorités, nous sommes en train de vous observer et on va réagir. On ne va pas vous laisser tranquille. Regardez, mwana mwasoyo, Mudimbi, Sikawa, Akima, Belgique. Car nous sommes en Europe. Europe, c'est le terrain de notre président Félix Antoine Tshisekedi. Vous avez vu, on a neutralisé tous les faux combattants. Nous sommes réussis de neutraliser tout le monde, car l'Europe, c'est Félix Antoine Tshisekedi ou rien. Vouloir ou pas, nous sommes là, derrière notre brave président Félix Tshisekedi qui a mis le président rwandais en genoux. Peuple congolais. Esaïe grâce était. Esaïe grâce mon aîné, peuple congolais. Restons tous. Je vous invite tous, restons derrière notre brave président Félix Antoine Tshisekedi, car ceux qui ont méquis, nous sommes là, en train de vous observer. Voilà, moi, c'est Oyo Azaï Kofinga, tous les jours, et Tozelaki, page naye, et comment près, na 100 000 abonnés, ben, to bloqué yango pour être, to salaye, au ben, monter ma passe. Comme page Yaliboso, et comment qui na 200 000 abonnés, et to bloqué yango, et salakiye, monter ma passe. Il faut savoir, Congo d'hier, ce n'est pas Congo d'aujourd'hui. Ce que vous êtes en train de faire aujourd'hui, vous êtes insulté. Papa Mukonzi Mboka, ça va vous rattraper. Nous sommes là, mon travail en tant que militaire dans le service des renseignements, de prendre vos vidéos et de envoyer au Congo RDC. Tu vas payer plus tard, ou moins que tu vas pas venir au Congo RDC. Peuple congolais, même en Europe, nous sommes là. On va vous faire du mal. Mokonzi Mboka Azaï Moninga na binote, mon colonel Etabo Eboma, grand frère O Nangai, Azaï Moninga na binote, Daniel la Victoria, grand frère O Nangai, Azaï Moninga na binote, Tozaï Bangala, Tozaï derrière Mokonzi Mboka, Tabo Eboma, Azaï Mongala. Ngai lokola, Nazaï Mongala, Tabo Eboma, O Nangai, grand frère O Nangai, Tozali Bissonyon sont derrière Mokonzi Mboka, peuple congolais. Moto ako sabinote,
olinga te azai wana. Merci, ici c'est Medium Congolais.